so bozo e bate bo sa ele publicité bo sa ele promotion eza na bato mususu grâce à ma finga one bozo finga e bongo bozo bakisele susu bato ebele bo bakisele susu bato grâce à ma finga o eza na mama moko abenginga aipsinga lobi ah obika ndeka na olanda ka bwe na olanda ka grâce à ma finga ndi bazo finga grâce à lobi eh grâce à ma fingo bazo finga ta passé Charles Bameko na s'intéresser nga bina kota na site na eno ya YouTube na chaîne na YouTube na mekano ko lana no ndenga te yaka na mekano ko yoka ndenga na mekano ko kolanda nani akeya landi mate ya pasteur Charles alandi na ba prière ne nyoso ndenga sala kana donc alandi voma ko lobi oh mais muto bazo finga zo te makambo ya ya bien mbala moko ye pa komi ko sambela ndeka pasteur Charles sambela komi ko sambela komo sambela ko sambela o ya sambela ki journo mobimba alobi pona nini na découvrir suite ya mafinga nde bazo finga ye nde la ke ko découvrir na ye ba ki ete tanga bandi ko sambela sikwa bandi ko sambela bandu sambela bandu sambela ndenga ke ne ko découvrir na chaîne ya pasteur Charles akomi ko sambela komo sambela nde ekozo révélation okutu na vina ina nkutu esalamela ete alobi me na banulana la matera na saboni mbala moko ngabi me muto bazo finga azote ya makama malamu ozomona nde bo finga ebo nde batu bozo finga wana bo sele su publicité bo bakile su batu po muto ntang bo finga bo muto a s'intéressa ba anake na ko yoka ina na yoka na pasteur ngo bazo finga donc aza enzambi fali kutu batu ba kende me batu ba baksa bazo baksama aza enzambi nzamba wa bundela ebitumba o lo ba nzamba ka ya pasteur Charles alalaka nzamba wa bundela na place na emoko ya osane lo te me nzamba wa bundela e po azo bikisa batebele batebele ba yebi nzambi ba yebi nzambi na sima na e batebele batiki makambo mabe batiki misala mabe grâce na ye njamba abundele bitumba oyo. Oya koki koloba selon ndenge ye moko azomone la makambo ndenge azoyoke la makambo po ekomaka soki muta aketa la live kuna mutango azoloba n'importe quoi aliye pa ye mbawa akena asali la vie pa ye koloba on dirait que tu m'as comme sous mon abattu sous bas le bon mon appel et ça n'a pas été bon côté mais pour ayoki pas ya mutu sous sa zone loba et ça passe quand même faut respecter à moussa l'ensemble n'est pas au fin et n'est pas au fin gana ce qui m'a dit ce qui n'est pas donc ya congolais à caille mouka congolais ba pasteur moussou sous bas sa la bouzo baba obing avant ba prophète mais ce qu'on t'a dit baka moussou sous sa sala Eza voma dini ya rozala profeti te, ya rozala pasteur te. Mena to mone sika bo leka na ba rezo sosyo bo banji o finga ba mote, bo banji o finga ete. Nan to yo kate, nan to yo na mona te ke bo banji o sa ene ba live. Me ba benga ke profeti, ba benga ke pasteur. Ube ka kompe tika la. Men den etambo le lina ye eza ma be. Ya koza la profetite ya koza la pasterte. Menan to yo kate kongole. Asa abando sa ba live. Po na yebe, po na bango. Men, po na paster chal. O evoma. Azo biki se milima batebele. Batebele bazo chanje ba vina bango. Po na grasse na ye, po na mateya na ye. Ndesi ko muntu obini o voma kongola moni voma ke. Asa la ba live. Pona ko finga ye. Donc mutu voma o voma kongola moni voma ya o finga na ba live pasteur Charles Bameko. Kamem toza la batu. Hein? Kamem fo respect za la. Elo na ebite voma ngai selon ngai. Pasteur Charles aza innocent na makambo nyonso ezoleka. Selon nga. Mais nzambe ka mutayebi.
na makambo nyonso ezoleka. Ayibi mbonga mutu te, ayisikoki mutu mbongo te po bato bamona volonté na bango baviraka mbongo. Neti bato msu bautaka bazam bavanda musika pardon. Batiaka batinda baviraka bofrandi na bango, badona bango. Atinda bango na makasi te. Nalandaka live na mona ne bato baopesa bambongo. Asenga bato mbongo na makasi te. Pourquoi? Pourquoi biso ba kongolais soto zuli kambu? To profitera na sima likambo. Pourquoi to profitera na sima likambo wana po to yo loba n'importe quoi po depuis kalana bovana donc Evan donc ko et donc ndeni na ko loba kutu donc na mitema na bino kuna donc ibanda ko simba te bondo ozela ka mo porte mo bebo ko kote la donc bo koti voma ba misu ba zo profiter. Bah, il faut profiter, baby. Tu dois profiter, tu finis à ton loba, tu cours à ton loba. Si on bande à Kalawana, pour ne pas y aller à ton loba, tu. Bien au zéla, car ceux qui montent à ton loba, baby, mais s'ils camalent, bon, profiter, bon, loba n'importe quoi. Hein? Et ça c'est normal. Et ça qui ndoki, t'as moni ndoki, hein? Au moni pasteur Charlie, à fond, la biso misana, misala ba, ya ma beya bandoki. A tali sa biso misala mabe a bandoki donc a hotel sepso ba sini na baron a hotel sa biso ninge lo lenge nini boy tellement bo se bozo sepe la te bo se peut bo bike ndenge ni tata o akoya ko bimisa misala na biso mabe ndenge akoya ko bimisa biso boy pourquoi zo bimisa makam na biso boy tika bo laleli e kusa bo bi tika to silise vraiment to silise sikoso ba kangie akoti prison na mwasi ne okozwa nini po o gagne nini. Makambo ndenge bato busuba osepela nango azui moyibi. Yo kasi wana batana baza bandokiti. Ese ndoki ako osepela vwana na mate ya opasteur ya Charles Teyaka. Bandoki ba osepela nango te bato baza mitele misala mabe po mutu msusu po koza po na ozape ndoki moza ndoki moko e conscient. Moza mutu misala mabe ba osepela na mate ya opasteur ya Charles Teyaka te. Pour azoté à la vérité, azo fongola bato misu, azo bimisa bato na ba prison ya ba famille, azoté ya biso ndeni toko bima na ba prison ya ba famille ndeni toko bima na ba loi ya ba famille. Si ko bino muta bongo yango bino bo sepela na ete, hein? Asali bino nini? Bo bando ko sala ba live ya ba pasteur na bino o bazo benga na ba prophète. Eza na bato ba na sima makambo oyo. Eza vwa na bato ba moni voma ke mutu oyo. Akomi ko kimisa biso ba ndimi na eglise. Mutu voma. Akomi ko bimisa misa na biso. Akomi ko bimisa ba makambo na biso. Foto sukisa ye. Me. Lobaka njamba pasteur Charles ba meko alalaka. So njamba pasteur ba meko. Soka lala kate, au bundela ebi tumba olu. Na plasi ye moko, peteta yeko defanda bando loba, nzambo ya sambe laka, au bundela ebi.